Voilà, il y a quel sensible, on a ça la Wangila. Wangila, Wangila. Donc, bote d'abord, on a bandé comme Wolanda. Et l'oubou y a quel sensible Wangila. Bon, moi, il y a pas poto, air, moto, zanga, zanga, la biso, bama boka, mais libo kezali, mais wanezali nzela moulaye. Bote la nzela moukousse. Oye za wangile na kata sachet. Wangile na kata sachet. Na tie litungu na kati. Na tie ay na kati. Na tie epis na kati. Na tie mungwa na kati. Voilà, na tie na kati ya sachet. Sachet. Oye za la mwa mouke. Makas. Ali. Na balisko kwa beta. Beta sachet oyo eza mwa makasi me ba rouge oyo na kati ezate ezaka sachet ka normal rouge oyo na ka dessin na kati rouge wana ezate voilà na zo beta wangile koti litungulu na kati ba épice na tie ba épice oyo ya tochaka na ndunda na tie ay, mbwa mi bale, nan deng skoyo, na on mélange. Voilà. Po komi tungi, sa motia on an zungu, ozo fin, ozo fin, ozo fin, ozo fin. Po e zan zila mkuse na kat kuna donki, na kat kuna gestala nam, e bimisi na mafuta. Voilà. Ozo mwoto. Ango. Donc, et finalement, il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Orie oluka kana liboka ofina ala na bosani elo moko na kati na tie liaki moko me fo longola mwa mukie biloko ya pemba na olongola mwa mukie otiki mukie na tie liaki moko na tie litungulu na tie epis oto chaka na ndunda na tie mbuma ya kip maji na tie ay. Bon, biloko msu etikali na kotia ndembi tangu wangile kezala na moto. Nde ya mwona la kisivino. Na bo eskize, pardon, na bo sana kinde premema yo fotia mde liaki na yo tie. Po ya mwonde mwote kisala ke ofi na wangila na yo malamu. Idango ezunga po na kende yiko somba biloko na maison africaine papa moko ya ville na ngape ka awa tuninga goye ba kusa wangile nga lulu bien sûr ndi yango monike idango eyelinga yango na wasala wangila na latino ka kofina wangile oboye biti ekoko uta kishasa banika yomo pe a voko nika na machine o babengi Moulinex. Voilà. Le après ça, otie lia kinyo na kati. Otie ba épice. Otie litungul. Otie ay. Ale ozo fina. Tango yo ozo fina bande konanga. E le kikout na liboka. Na ko bimisa mafuta. Ok? Voilà. Le yango na osala. Siko na wake na étape. Ya otia. Maïa la moto. Voilà, la laxie, nous n'avons pas fini. Ok? Bana mère. Bon, nous n'avons pas maïa toki. Maïa toki, ce qu'on a tiré à Wangila na kati. Bon, nous n'avons pas de cœur sensible. Awa, Wangila na kati, mais il faut diminuer la moto pour que nous n'avons pas de maïa toki. Toujours continuer.
bokulanda tie kibela kwa bande kotozo continue pona wangila na biso wani zoto kwa na mwa lema lembe na te moto na app na zana nga na mbisa okake zangite me na mutayebi poisson oyo ezana ba magazin nyonso poisson oyo nde ona okata mike mike poisson oyo mutno saebi yango ya ona ocha na mbika nanga et puis na moni pilipili oyo ezana muke na baksini ya muke pilipili yango na ocha oyo na ocha de tomate na ndembi ndembi ndenge za bobobanga kutina biloko te ndembi ezana onka neti ndunda voilà na litungulu nanga na rotia na kata ndem na kati ya wangila onion seza biloko ya wangila mena minute oyo nga na zolongola mikuwa na poisson oyo wangile zoto kamale malem na te moto na e na ona kata biloko oyo sima nango tokenga na bino toke ko sopa biloko nyonso na kata wangila comme ça tango ke bela de bokumona bomoni balandi ya cœur sensible a wangila ezotoka bon na kamati ko ezali ndembi matungulu na dembu ma ya tomate na sopi na kati ya wangila na sopi na kati ya wangila bomon ezotoka voilà oyo poisson nanga ona lakisaki bino wana na soki na kata wangila voilà bozai nazwila awa poisson ona lakisi bino wana yango oyo nati na kata wangila ezala nango mumagazin nyonso ok ok nazui pilipili ba pilipili mibale yango yo natie voilà ozomwa na sekuna ezali wangila ndenge botalaki na ebandeli wana ozomona wangila ndembi matungulu na tie poisson na ngai ona lakisaki bino na lingi nanga kotia mbisa wakawaka te na tomate sikoyo fona zipa fona zipa etoka siko ensemble voilà voilà ndenge bozomona wangila ezotoka ebandi vraiment kotoka sikoyo fona zipa on a zipa tozela elengi voilà balandi ya kia sensé obomoni wange na ngai ebeli ezana elengi moko wangila mpenza ebeli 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 voilà balandi ya cœur sensible wange na biso esili esili vraiment bomwa nde na présentango nde yango wana kita yo okolia ngo na nini naza na kwanga awa na présenté ka mer na olia sikote nana kwanga awa
Rangela esili. Vraiment d'accord, Sabine Té. Très kitoko. Et on va le colonne pour ma prévu. Bobo santé que tu as sensible à la montagne. Tu as mon Congo. Et là, on est sur. Il y a un peu de temps. Mais où est-ce que tu as prévu? Donc, la silice, Colamba. Mais dans un mec à quatre. La tchèque a mis sa peau et peut s'abîmer au goût. Yosko Mdroyeba, Oliango, Nakwanga, ou bien na fufu. Nga fo na si si. Na oliango na fufu. Mena likabu pembeni. Mena tina anka kwanga. Po mtusu wako uli ngalina kwanga. Menga. Na asaye lango fufu. Oya pembe wana. Na likabu pembeni. Voilà. Antuka bandeko. Nyonsi tosuki awa. En tout cas, bye bye. Vous pouvez faire encore bon appétit. Comme le soy. Et ça a fait bien. Vous pouvez faire encore bon appétit comme le soy. Wangila. Wangila, bimi le quoi ambika. Et puis, on va en bica. On est dans la fina qui est en haut. On a sachant à un moment qui est bandé. Ok? Pour comprendre, j'ai non? Ah, ok. À la prochaine. Bye bye.